de l'amour, au fond l'amour, c'est ça? Mais quand on bête la solution, il a bon, wana penza si bilanga baye bamona ndeke moko munene na kita epa inga nazalaki miso ekangami fulu pa na piqué crise moto ekata na ko malili mama nanga alinga bandolela koko nanga lobi awa ibembelela mate fozo na kishasa pasi ya kosakana te na komba cimetière na sala na cimetière mais chaque fois na ko sala ngo na bisimba singa wana na matati likolo na koma na likolo mais moto yonga na mona mutu te mais nazo mona forme ezo sala ezo ningana ekili pata moko pembe makasi ekili lokola mutu asimbi kana atuninga pona nini yozobanga na bimenza tumbi mokili yango nazobanga atie moto na vandi likolo ya zelo na moni mo ezo dinda mo yango sali rouge penza ngalobi binini nzamba pelisi mokili boye bana nebo mokili kokufa na nebo mokili kozika bisiko nzamba kotumba su mokili yango pourquoi sali mokili atumba ko supo na nini menazo loba oyo nga na vivre expérience yango po mutu musa ko loba amoni expérience asali expérience wana te menga nazo loba oyo nga na vivre ke Simoni Kimbangu azanga te azabe na lifelo te Simoni Kimbangu aza na paradis namona batu ebele batu moko na ko compter nombre batango te mais na liboso batango batandaki table moko ya mulai na table batandaki batie Eli namona Eli jeune batie Eli bakoyeba kombo na bango mais na katikati bakoma Simoni Kimbangu yo ke na omona Simon Kimbangu pembe ya ba Moïse ba Eli mama réaction les années na bando mususu ke balbi ke Simon Kimbangu a serviteur de Dieu te ba musuku ba lo ba ke adana lifelo ada serviteur de Dieu te yo yo confirmer que azes comme na ba Moïse na mona Simon Kimbangu 3 fois abina ngaka epesa na mokili ngalobi siko na banjo kende abi ozokende wapi nga na ebisi miyo lobi nanga na kende abi kuna nzele ezate nazo koyeba nakotaka na likolo ezalaka mwa lidusu moko boya mukie penza lokola bato batoka mai na mabulu nde batiaka po batiali nini nakota bongo abi nanga okozonga wana nga bimi nakoka te nakomi munene abi nanga okokoka abi simba singa wana na simbi singa abi kita nakita natala molili ebe toile ebele nayoki na bina wuti likolo Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Nous vous souhaitons la bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission Rien que la vérité, bien-aimés dans le Seigneur, qui vous est toujours présenté par votre humble serviteur Alvin Beya, Maboko Nakibonzame, Moussaï Natata, le serviteur du Père bien-aimé. C'est avec un grand plaisir et joie que nous nous retrouvons dans le cadre de cette émission Rien que la vérité. Rien que la vérité reçoit pour vous aujourd'hui la servante de l'Éternel. Que vous connaissez très bien, je crois même qu'elle n'est pas présentée, vous la connaissez très bien déjà, qui nous vient de l'Allemagne. Elle, c'est maman prophétesse Sansi Kimbangu, visionnaire de l'église Sycomore de Vie. C'est avec elle que nous allons nous entretenir tout au long de notre émission. Bien-aimés dans le Seigneur, Aza déjà na plateau na Bissoana, à qui je m'en veux dire shalom maman. Shalom. Maman, ça va? Ça va bien. En tout cas, ils ont montré que ça va. Au moins, ils ont dit que musica. Oh, ça va, Nangolo en Zambie, ça va. Ça va, ok, maman. Bande au bazo landayo, mon ami, les manayo et les caïpas n'abissent na la voie céleste. Le loba monique aux an à plateau n'abissent à Wanakin, maman. Ba o ba sepela na musalo sala, ba o ba mona ona musica, maman. Partout dans le monde bazo landayo. Le loba nino ko loba na ba enseigné maman. Le bakana ko qui tout tira attention. Na koyoka oyo nzamba ko loba biso na tango tokomi na ba oyo bazo comprendre na ba Eli o bazana ngambo Eli ba Eli tant ozo ba ke ba Eli par là maman ozo ça allusion na ni nazo loba na ba Eli basa ba oyo nzamba pona bazana destiné ya komema libota na Nzambe bakotisa bango na lola
na bango wana et puis na ba oyo pe baza na ngambo ya Eli po ba oyo baza na nzambe apali bazali mais ba oyo baza na ngambo ya Eli bazali donc nzambe abatela mitema na bango ya batela mitema na biso mais Yesu na Bible maman zoloba ke na yaki pona ba o ba bengama donc Jésus a dit que na yaki pona les brebis égarées maman oui vous voyez ayaki pona ba o déjà te ke bata na ngamu na ye nazolo bango parce que nazolo bango po Bible ezoloba na biso na Malachi ezoloba tokomi na temps ya suka donc ayaki vraiment Yesu pona bato bazalaki égaré bato bakangamaki po bakangolama mais ba misu baliaki na bango kangolama te soko tokomi na temps oyo oyo Yesu kwa lingi asala bokesene na ba bazo ser na ba o bazo ser te donc ezoloba ba juste na ba méchant parce que nzamba osala ngo nako pese exemple moko yo poza na bilanga pasa na bilanga nzamba zo example na bilanga nyoso metango ezokola ndenge moko te pour avoir ça la différence bandu na msuzo kola makasi kwa misisa msuzo kola pete ya kolemba mais zimbula maman bimika mbamo ba msuba ke mama bimika mbala mo bo menga na mona ba image tango mema ba message ya mboka depuis kala série ya c'est tout ça la prière ya Congo pour Christ maman na bandeko ba ina maman prophétesse Sansi Kimbaoute au juste aux anani maman prophétesse bon ça dans monde ngeni o banande ngeni o koma maman to wana ekoza nango pe basana ko na raison ya kolobaki na uti wapi mais nazo kita ko vanda na makolo nzambe na sala 7 ans na te ya bakiti ya pamba 7 ans bakiti bato bazate mais nazo te ya nazo préparer ba message parce que nazaki chaque fois na écoute ya koyoka oyo nzamba bana oyebisa ngai na sala 7 ans ya kote ya bato 7 kana kati ba aneni mama to yeba obana aneni non depuis la bandaki depuis 99 le 13 décembre 99 si na leka ki pe na ba épreuve na ko koleka nango na poto na tonga soutien passe ya kosakana te na komba cimetière na sala na cimetière mais chaque fois na ko sala ngo nzamba bana oyebisa na osepelisa yo okoma cimetière na ndeni mama parce que naza na ressources ezate okoma na okina ko sala cimetière batindinga fo bazopesa nga moi lo olia quelque chose a olia siko bakotika te bapesa ka mbongo bongo liaka fo sala musala mais musala ngo yozo sala oyo lingite bapesa musala fo sala musala wana za okoma cimetière na tie koti na kangi na tika misu pour funa sala ngo na kina choite non sala ngo na période ya ba malili mais na ko sala bato misu balobi na sala pe 13 ans mukanda ezate mais na moment wana 13 ans nazaki nango na ko bondela pona bato ba bazwa mikanda minga na zozwa te na vanda na centre na mwa chamba mukie ta musu mwana zolela menzama bana oyebisanga na osepelisa yo kaka naki na confiance en Nzambe zaki na bato mosusu bazoyebisanga zoloka azime mundele ozo mukanda na lobi soki pona ozo mukanda pona mundele na sala te na préféré bazongisanga naki na confiance en Nzambe po akosa te yango lelo bato faka mwaso na uti wapi parce que makamu se bandana le mutu moko te azaki prophète abotami na Bible na maboko na hôpital abando te ya bato donc mwana botami margaza elembwa na kati na ye abonzambe ekozwa temps fanguluma fatambola koti pe classe ti tanga tango ebanda ko malembe bato bazebele na babimi te ba obima lisusu ba yali donc maman bando bazola non c'est net moment maman prophétesse Sansi Kimbaoute donc a connu une vie de souffrance bien aimée dans le Seigneur tu n'es que le lot comme oyozali le cas vraiment na ba preuve moko maman mais dans la maman moko c'est net moment zolanda yo pour na ye vie ne suki maman yozali monument témoignage vivant ya bolamu ya Nzambe et dans la likambo ezo déranger ye maman a komi na suka
akomo senga na liwa est-ce que nganzamba yebinga etant que yo pour le kana vie wana mama elo ni ko lo ba koma akoko senga liwa te parce que nayebi mokomso na bandaki kosambela molimo nzamba yebisi ngai vas-y maman molimo nzamba yebisi ngai okoti na Gethsemane nalobi Gethsemane natuni naki na besoin natuna ba pasteur mosusu balobi na ngai za lié moko ya passe ya souffrance na kotango natongaki soutien mais na bana osala ba faire mbongo esilaki nyonso parce que mokomso na kia olala namona yesu masia otambola mabele oyo edendaka mais ntango azalaki azobanga nalanda ye nga nalobi na olanda sikoyo te mpo nazalaki kotala bafere na nga na banda osala ememanga na libulu etango nafongola miso epai epasi ebandaka pasi ya pasi nayaki so bakopesa nga papier na bamboko tovandi nasi bato bazo comprendre yango nakende zwa biloko momutuka eza te naza na mbongo ya taxi te naza na eloko moko te me nazwi biloko ndenge nakokende mpe na ndako eza te mokonso na porte ya magasin na plein hiver na bando olela nalela natala na likolo nalobi nzambe namoni olingaka ngai nzambe alingaka soki azokende na souffrance wana asenga liwa te donc yebaki aza na eloko moko oyo nzambe abombi bato bayebi te bientôt ekobima souffrance na ye ekobongwa na ye sengo ndenge bible elobi te bambula ya pasi ekobongwa na bambula ya sengo vraiment eza na bandeko mpe bamona mpasi mingi bakoma mpe na suka mama na kati ya bible na Jérémie 15:18 pourquoi ma souffrance est-elle continuelle mama eza na bandeko mosusu bazose pose baquestion yo ndeko ozolanda biso mama aza ozoyoka témoignage yebaki suka no eza ebande ya bolamu ya nzambe atikaka baoyo ya ye te mama sikoyo tokoda sikoyo na mozindo outi okomi place wana sikoyo question na nga bandeko mosusu bazolanda biso bazoloba on dirait que mama répondre question bien te oyambaki Jésus comme Seigneur et Sauveur ndenge na maboko ya pasteur nani ou comment bon parce que kotisi biso mama na lisolo ya ba épreuve na ona nzambe na koti solo ba question ezopose ngai on nazo répondre oui nazo bango eza moi isolo moi molai mais awa za mama tango papa na ngai azaka mwana etike aliaki akende akoma sango papa na ngai aliaki kobala te mais grand frère na ye alobaki po baka bango mibale alobi soki obali te famille ekosite parce que batikalaki bana oyo baza na baparent te ayaki kobimisa ye mpe azalaki kovanda kuna alobi nefa abala papa na nga ntango abalaki mama na nga ayebisaka mama na nga abota mwa mwasi te abota basi te parce que mama oyo abokolaka ye mokomso atikaka papa na ngai mama wana ake na bilanga papa na ngai okaki nzala abandaki kolia bandika na bamboka bafufu ekoyaka na se mutalaka mais jour yango mbula ebetaki bafufu wana ekomaki mai moye papa na ngai alia ezalaki te sikoyo nzala esalaki ye mama wana abanda kobokola ye atokisaki misuni na nzungu papa na ngai azoki mosuni moko aliaki ntango mama na yaki abeti papa na ngai mosobe epanzanaka donc ayina mwasi azaka na un niveau ya mwasi ayebisaka mama na nga akobotaka mwana mwasi te mama na nga amonaki yango kaka lokola lisano ntango babalani baboti mibali naki na mibali liboso na nga mibali motoba sikoyo mama na ngai asedesidaki kifo bakabwana papa na nga azalaki na maloba mabe mais ntango akendaki epai ya basango basalaka libala na bango balobi bana bautaka na nzambe moto apesa bana koboma libala te banda obondela le mama na nga azongaki abanda osambela ayezwa zemi na nga ntango azwi zemi na nga ntango abotaki nga kosu na papa na nga baswani mama na nga alaki na age ya 2 ans wana sikoyo mama azobetela nga lisolo mama na nga akenda na nga na mbanzango pa ya mama na ye ntango bauti bilanga baye bamona ndeke moko monene akita epai ngai nazalaki miso ekangami fulufulu mpa na pike crise moto ekatani nakomi malili mama na nga alingi abanda olela koko na nga alobi awa ebembe olelama te fo zonga na Kinshasa
Maman nanga lobi aya nanga tina Kinshasa hôpital wana ba hôpital congolais. Bon peut-être ba docteur ndi ba sala ki pona nga na lamuki. Maman nanga ba na suko bima nanga te. Ata ba soigni ndenge ni na ba kutika kana lopango. Maintenant na sala ki 5 ans. Na lingaki mingi makambo nzambe. Ezaki na lingomba moko ezali côté ya batu na utanga kombo te. Lingomba ezali koloba na nebo mokile kokufa na nebo mokile kozika. Siko na age nanga na ki abo mwana ebala ko marquer nga na motema nanga. Siko nzambe kotumba su mokile ngo pourquoi sali mokile atumba ko supo na nini? Siko na mokolo na ki na 5 ans. Pour ko na bandaka mibali bango su babimaki na tikala kinga moko. Na vandi likolo ya zelo na moni mo ezo dinda mo yango sali rouge penza ngalobi ah binini nzamba pelisi mokili boye mama pa azate na bando banga makasi siko somo wana banayi ko banga na bibo na moni moto ngo ezo ya mais nakotaka na sali puta soki pe ekutanga na sali puta na zika ka problème ya te nakangi siko misu boye ta nakangi misu ememinga na somo wana ememinga na pongi na yoki mutazo benga ngana likolo alobi Liliane Simba Singa Sœur Lombongo ayemba nzembo moko singo ebendaranga ngana mona singa wana âge 5 ans babi Simba Singa wana na matati likolo na koma na likolo mais moto yonga na mona mutu te mais nazo mona forme ezo sala ezo ningana ekili pata moko pembe makasi ekili lokola mutasimbi kana atuninga pona nini yozobanga na bimenza batumbi mokili yango nazobanga atie moto wana na bomwana alobi nanga ko banga lisusu te oyo kinga alobi na banga susu te azwi loboko na ye atienga azobalola botanga azobalola ba miliki ezobima lokola liputa so azobalola bozo latsanga na vimbi na komi tala munene abi nanga ke epesa na mokili ngalobi siko na bandi okende abi ozokende wapi nga na ebisi mi yo lobi nanga nakende abi kuna nzela eza te nazo koyeba nakotaka na likolo ezalaka mwa lidusu moko boye ya mokie penza lokola bato batoka mai na mabulu nde batiaka po batiali nini nakota bongo abi nanga okozonga wana nga bimi nakoka te nakomi monene abi nanga okokoka abi Simba Singa wana na Simbi Singa abi kita na kita bo natala molili ebe toile belé na yoki na bina wuchi likolo mama nanga azokota na lopango azobenga nga siko nga nazoka somo makambo na uto mona siko nazoba mama na wuchi likolo mama omoni eza na ndoto to na vision na vision ko nzoki mwa pongi ndenge na mati likolo wana siko nazobisa mama na wuchi likolo mama lobi nanga te eza nzala wuchi likolo yo wuchi likolo yo ka mama na expliquer mama zo comprendre ngate mama zo fungula nga kwanga na lia na sardine benga nazo bani makambo na wuchi omona donc ekomaki na komaki kokola soki na vandi na komaki kokonte d'étoiles tellement na mona makambo likolo soki na moni étoile moko na likolo so na bi 1 2 etondi ebeli na kwa so otanga te mwana tiki tina bandaki kokola malgré monguna amema biso na ba fausse route mais nzambe bato nyonso atie elembo atake na fausse route azongaka na nzela oyo nzambe atia ya omema ye tina koli bando sambela ndenge nazwaki baptême mais nakoki baptême baoyo babengaka bakongo nazwaki likolo kofuta kulunzila do likolo moko na nzela likolo moko na zamba donc nazali kotambola nazosambela na ngai me nazomona kaka bongo bon après nakoli ok mama ezali mpe na lisolo moko ozali la de l'amour okufa olamuka c'est ça mais quand on obéit la bisolo liwe yela ndenge okufaka ndenge bon wana penza dans na kamona muke na 2 ans wana ndi mama mutabanda expliquer nga ndi na butaki expliquer na bandeli
parce que maman singa nga na nzambe maman singa nzambe apesi moi si donc bande osko bazolanda ok solo zoloba eza ya solo la résister de la mort yo kufola muka nzambe atalisa oba makambo ok vas-y maman siko na 2 ans wana nakufa na lamuka mais kokola na nga ezaki ndenge mosusu par rapport à bandeko na nga nakolaki mingi nakika moto akopesa ba conseil même na ba parents na nga et puis so na bina maman na nga likambo kosala te soka sala ngo mona e osimba te wana ki na 2 ans mais maman abetelaki nga lisolo mais à 5 ans na yeba ngo ti lelo donc eloko ne kima na mutu na nga te na yeba ke na mata likolo nde na mona na yeba ngo ti lelo nde na mona na mai za na likolo mai o eza na likolo o ekita te na mona kokufa mama nde bande balobaki akufa la muki yosko kokufa no ezameli okufi vraiment moni ke nzoto no etikali bon wana oyeba te mpona ka mwa moke naka na 2 ans wana nakoyeba te wana nde mama ntako explike yango po ye mtazaki nanga mais soki na 5 ans makambo nini omona ntango okufaka te na 5 ans nakufa te na 5 ans nde na mata likolo omata likolo ndenge nini na mata likolo na mata nzoto boyo disparaître limwe ou comment bon na ko mata na nzoto te parce que esprit ne mute ko mata po nzoto nanga ki na se po le na za ka somo wana na ki na nzoto nanga tant na vanda ki likolo ya zelo mais pongi moko ezo kinga ya ba muke kaka na moni ngongo ezo benga nga na simba singa na mata simba singa wana ebenga na kombo nanga etomboli nga ti ekotisi nga ti na likolo makambo nini omonaki likolo makambo namonaki likolo nde na to silika tout à l'heure omoni bamai namonaki moto ozalaki lokola mapata ya pembe mais nazomona nde ezobouge mais namoni elongi te mais nazoka mongongo ezoloba na kati ya lipata wana ezotuna nga pourquoi ozobanga na expliquer nazobanga po nzambe apelisi mokili moto alobi na nga kobanga lisusu te mais nazo comprendre lo moko kobanga na ngai etikalaka mokolo wana mpo na banga ape susu te esiko bato babanga nga na banga asusu te ata bato bazokima bayeba okende te mais so nzambe abina kenda kende kaka donc ondire kobanga ngo elongwa. Maman, pourquoi comment il y a Kimbangu? Vous avez dit famille à Simon Kimbangu comment? Bon, naza penza kimbangiste te na pe na famille na bangote mais tant on a bandaki kokola na kosambela na pusana ki déjà mokolo mosusu na ki akolala na mona batu ebele batu moko na ko compter nombre batangote mais na liboso batango batandaki table moko mulai na table batandaki batie Eli na mona Eli jeune batie Eli bakomi bakombo na bango mais na katikati bakoma Simoni Kimbangu na suka nango batia Moïse mais bazali kopesa bato ba Bible ba filet bazopesa bango suko ngana ki na suka ya bato format mais na suka nazalaki na moni Simoni Kimbangu obenga mwaso wana ya ezali kokende kola loboko ezokende ti juste pa nga na vanda ki musika bayi bazobenga yo nga binga bayi bazobenga yo siko na bandaki kopaswa na kati ya bato ta on akoma bapesa nga Bible bapesa nga kai babi na nga na kota ndapesa nga ki Simoni Kimbangu Simoni Kimbangu asa Eli ya Nzambe d'autant ba otanga ba Eli tant ba otanga ba Moïse Simoni Kimbangu azana kati honnête que yo ke na au monde Simoni Kimbangu pemé ba Moïse ba Eli maman réaction les années na bande mususu ke ba bi ke Simoni Kimbangu azana serviteur de Dieu te ba musuku ba lo ba ke adana li felo ada serviteur de Dieu te yo yo confirmer que azana c'est comme na ba Moïse na mona Simoni Kimbangu 3 fois oyo nazoloba na mona ye dans makana Kinshasa mais na mona ye na poto 3 fois bon nayebi te nazoloba te po na critiquer batu eza vraiment façon ya bana Nzambe te mais nazoloba oyo nga na vivre expérience ango po mutu musa ko loba amoni expérience asali expérience wana te mais nga nazoloba oyo nga na vivre
ke Simoni Kimbangu azanganga te aza pe na lifelo te. Simoni Kimbangu aza na paradis. Ok, maman prophétesse, sans Kimbangu ndio bazola no de partout. Lisolo ngosiko ya sikomo de vie ebandaki ndenge nini? Cela c'est comment de vie comme ko baptiser ba musubalo ba ke basi ba ko baptiser te ozaki oyoka kinzambe apesa permission ou comment to ba sentiment no esalika comment si comment de vie ezalaki nzambe apesa kingango ezana Luc 19 de kotangango à partir 1 à 10 il y a solo ya Jacé oya mataki na Jericho na nzete po amona Yesu azalaki mokuse nzamba lobaki na kolono lokola nzete ya sycomore o batebele bakoya komata po bamonanga mais na kati ya passion nazoloba tant nazo traverser na kati ya 2 heures pendant musu na yaki so na telemi na cher nazolela nalela mingi de bandeko bazoyo kanga o bayebi baibele oni nazoloba nalela mingi mais na kati ya kolela na ngai chaque fois nzamba za koloba na ngai na osala lo moko o esalama na mokilité mais na osala ngo na yo alobi na osala eloko moko na esalama na mokilité mais na osala ngo na yo siko na zalena linga na yeba eloko ngo oyo nzamba azobisa nga osala ngo na ngai ezaki nini mokomsu na banda ko prier na kati église bande ko baki na besoin bazwa baptême balobi nanga mama fiso za baptême bon nga nzamba lobi nanga te na ko sala pété o nzamba tindi nga te po na tile na sala te mais ba osala ba campagne o ba séminaire so nzamba lobi nanga te na sala te so lobi nanga sala séminaire na sali so bide na sala te de lo so na ko sala o nzamba bina na sala et puis so na sala za kana ba impact pour ba tindi nga nzambe na lobi bon toke na mama prophétesse moko alobi na ngai mama Kimbangu na moni na obenga pasteur na biso pasteur wana aya ko baptiser bato na kati ya église na bi OK na futile kati ke et puis na jula hôtel na bi OK ça va problème ezate to sala ngolobi na to benga pasteur mais tango na ko bondela na lali moli mwanzambe azobani ko loba nanga atilanga pasteur moko liboso alobi nanga o azali boso na yonani na biza pasteur atunanga 3 fois abiza pasteur nga biza pasteur abi nanga tala bi ozanani na bi pasteur abi me pasteur wa banga nga te mi yo banga nga yo mto chaba tuna mai ah bon alobi mko chaba tuna mai bato babela ba maladie ya ndenge nini ko ba ozwa délivrance na bango et puis chaque fois on a quelque chose bato baptême na kati ya mai na mona ka ba signe de la salango na tuni nzambe mais pourquoi oloba nanga ko sele ko mona de saba na mokilité abi nanga yo so mona ko banda la jeunesse na apocalypse so mona mo se bat na mai mais na sala ngo na yo pona la ka na ko sala ngo nganze mo na sala bi na sala ngo na sala ngo donc ozo baptiser bas pe mibali ah oui na sala ngo ponza mabi na sala ngo est-ce que nza maloba na ote na osate so bati na osate nyonso osala yo kanzambe oui na kanzambe na ndoto eza na ndoto te nzambe akoloba nanga mpe mosusu akomonisanga yo mote menga azomonango akoloba nanga makambo mosusu navandi silence yo okite menga nazokango vraiment oui mais biso nyonso bana na nzambe te toza bana na nzambe eza vrai toza bana na nzambe bible elobi na biso bana nyonso tu ya Abraham baza bana promesse te. Oh. Ah oui? Baza bana promesse te. Oui. Parce que olingo parla ni Ismaël eza na ba serviteur de Dieu muso baza ba Ismaël ou comment? Parce que Ismaël azalaki mwana oyo mosala mowumbu ya Sarah mutapelaki mowumbu po abota mwana nazana na mwana mais ki promesse nzambe te. Mais na bolingo nzambe apambolaki Ismaël. Ok, maman Sandy, parce qu'on parle en anglais, il y a promesse en Nzambe. C'est qu'il y a d'autres serviteurs de Dieu. Ok, bah, Miko, tu sais, on s'en va bien en Nzambe, serviteur. Bon, il y a promesse en Nzambe. Na lingi vraiment na avancer kuna te po na linga
il vient à condamner batoté pour nga ba condamner ngati parce que faut aider biso yo kutu te nazolo bango nazolo merci biso mama nazolo bango ndenge makomi lobi balobi te bana nyonso tout ya Abraham baza bana promesse parce que Nzambe apesaka Abraham promesse na Sarah que Sarah kobota mwana pour Abraham alobi na Nzambe tant que tumbambeka pour na Ismaël alobi na Nzambe merci parce que bozuna ngai ekotika na mwana oyo alobi nakopesa yo mwana na mosuni na mwasi na yo Sarah akobota Abraham akwanzi motu parce que Sarah comme kokoma de mokolo mais Nzambe akokisaki yango posaki mwana bilaka mwana promesse vraiment oui merci beaucoup maman toujours landana yo hein sala na église comment de vie si comment de vie oui ils allaient en Allemagne na habité ce réalisateur a proposé biso élément ya Allemagne to ya pays ya France ou comment to ya Kinshasa to yebité mais to la nana et le maman to ça total na bino ensemble bien aimé dans le Seigneur nous sala munene maman prophétesse sensi qui manque azo sala et on se retrouve toujours après pour la suite de notre émission rien que la vérité c'est parti. Maintenant, lève ta main. Allez, zongisa épée. Rentre ton épée. Na esika na yango. Rentre ton épée dans son secours. Parce que nous sommes arrivés au moment. Quand je tiens l'épée, il commence à couper. Parce que le fouet des
Dans le champ de l'Éternel, le fruit est mûr. Et le fruit, c'est toi et moi. Comment c'est toutes les épines vont être coupées. Et si tu le crois, tu vas te lever. Acclamez l'Éternel. Je ne laisserai pas tomber. Parce que l'Éternel est levé. Je voudrais que tu... Tu ne craindras plus rien. Parce que le maître du champ, l'Éternel est plein de colère. Alléluia. Amen. Et le fruit, c'est qui? C'est quoi le champ? C'est le monde. Le fruit, c'est toi. Et ceux qui vont les couper, c'est les anges. Les anges sont qui descendus. Bien aimé, tu as un projet à faire. Ce n'est pas ce qui va arrêter l'Éternel. Ce n'est pas ce qui va arrêter l'Éternel de faire ce qu'il veut faire. Est-ce qu'il y a une maman qui peut dire Amen? Bonzambe, na bonzambe, Lola, ezofuta bien-aimé dans les seigneurs. Maman Toto Lemba. C'est comme si chaque année, au Salaka, bas séminaire, bas campagne partout, ou comme il y a des visions, où il y a pas d'ensemble, Toyo Moko Vandi, au début que non, la tamboula pour le ministère, n'a rien que nous surtout nous amener vraiment mutatin de rayon, qui n'est pas pays, qui n'est pas Congo, qui n'est pas pays, qui nous sert à la campagne, bas séminaire. Nzambe, après ça, il y a une promesse, il y a un mokili mobimba. Abaki na autant buso mokili mobimba na osepelisa yo, okoyeba te na Nzambe. Ezate quelqu'un mona la sala rango. Nous avons tapé ça nga ba directive. Après même toi qui na Congo na 2016 marqué ba tunsu ba buba ça ko banga babi yo mama ki mbongo ko bo basi na biso mais kwa Nzamba lobaki na zaki sûr pour na yebi Nzambe wana zo memanga na banga ate. N'expliquer que ne bandela bino ko banga na etikala na likolo na âge de 5 ans. Pour lobaki na ko banga ate. Na beno banga susute. De na sala rango qui est Belgique, qui est Grèce, Allemagne, France, tout ça la rappelle mis en France. Ceux qui nous aiment basungi biso, na kanisi, qui est États-Unis, qui est partout parce qu'il y a des hommes biso. Et si comment de vie est en Allemagne, toi et la station non, c'est dans la bambo comme ça. Ils sont partout. Mais tu vois, ils sont en Grèce, ils sont aux États-Unis, en France, Belgique, Angleterre, en Allemagne. Donc tout ça partout. En Afrique, les atteint. Na Congo, ah bien c'est bon, balance Congo de vie bon. Ah bon? Ah, ma tanzanie, il y a au séminaire, au taliba, bando na Ophelina. Bon, toujours tonga na projet. Makamankolo, to ke na nka malembe. Izama mambangu, te poso ke mbangu, okono simba moto. Mais to ke malembe, to ko banatana ndako ata ya batol problème ezate. Il suffit que mon livre va diriger biso. Et bah branche ni est dans la comment de vie maman. Dernièrement tu as conseillé les mamans ko tinda ki biso to zoa action mo sala ki ya bana na Ophelina o to ki na bango. Oui. A éviter que ba branche musu ces allées au lever la pe biso di solon ya Ophelina. Sala mawa pika na. Ils ont en bandaka, tu connais bandaka et puis na côté à Badara. Toujours tonga pe kuna et ce nous aime aider biso. Pourquoi il y a des mabiso mabiso donc ce qui est sili kuna pe bana ba ozala to tia bango na sangulu en Nzambe. Ndemo zo sunga bandeko bana ba mama idée na ezani o gagner en retour to dans ba soutien ke bandeko ke bazat simano bazo pesa o ke na osalisa bango mama. En tout cas toujours aide à batuter hein. Et pourquoi toujours aide à batuter tout ça là on a ministère à sycomore de vie où il y a 5 euros, il y a 10 euros, il y a 20 euros toujours sangisa toujours salango pour tout gagner l'autre toujours salango pour un jour tout futa mana Nzambe pour baza bana Nzambe Bible lobby bao bazota la bana wana et puis ko soutenir ba femme veuve Nzamba ko pambola bango pour akopambola biso même na zomona na nzoto boyete mais molimo nanga pour lobi na ko ke na tongo Nzamba ko zonga na kei
toza ba missionnaire na sena moi logali très important tout ça la ka o nzamba otinda biso. C'est ça. Merci maman. Tokomi na suka ya émission na biso message ya suka na bando bazolanda yo message ne ko lancer. Asuka ko zala ba ko poser question que pourquoi moi si azobatisa ko bat babazami na mate ya Paul plus bazoloba Paul alobaki bongo yeso alobani parce que Paul abe akibe moto lokola moloto akibe moto pe lokola yo mais sur masia zaki nzambe alobaki ni parce que vous avez question après émission ba toute la question que moi souvent azol ba uti wapi pour autant yesu azo matalobi atikeli bino kimia donc kimia ngo atikaka na mibali basi nde trouble donc basi la nzambe te basi nde trouble ka kimia mibali parce que to batu bazo basé ka Paul alobaki bongo yesu alobaki ni parce que Paul akoza pe kwa moloto lokola basala ndenge misu baki pe na Congo so bazo koma pe bible bako pe kotanga bongo bakomi bongo na kati ya bible mais ko bakoma susu te moi ba koma bongo pe ate abe lokola yo ozo ma misala nzambe kwa ki musala nzambe Paul alobaki bongo yesu alobaki ni nzamba lobini parce que sokotali na époque wana ba mama balela mingi tango Paul azobenga ma Saoul ba mama balinga kai Paul te Saoul te mais tango akomaki Paul akomaki musali ya nzambe parce que balela bana na bango balela mibali na bango bakufa Paul balinga basité pour basi amalaki basi ba rolinga été oh ah oui parce que batelema maté à Paul alobaki bongo yesu alobini to comme tango yesu masi alobini nzamba alobini na kati évangile nzamba zoloba nini na soki ka wana na pesi ba mama no so balemba o balembisa bango na ba église o balobi basi bate ya mate mais moi si abota yesu amemai na libumu amelisa libele donc maman fatele ma parce que abota mokonzi courage Paul alobaki nini donc tokomi na suka verset moko yelinga Paul azolobaki ezala ange ya likolo soki aye annoncer bino évangile ngai mpo nateyi bino te qu'ils sont maudits donc parmi ba évangile ateya biso que pas Paul azolobaki que la femme c'était devant l'assemblée mais alobaki bongo alobaki yango parce que na mboka wana azoloba basi bazali koloba trop parce que basi bazali c'est na Paul te parce que aboma mibali na bango aboma bana na bango balela moi ça zaka na douleur koleka mobali po yemta mema azemi mais wana zaki Saoul mais tant akomaki Paul akomaki moto na nzambe mais nga question na ngezali yesu alobini po yesu bazoya kalamigi te alobini basi bakanga maboko basala masumu basala kindumba batika kosambela dabaka ngabinoko question na ngeza wana si on peut répondre à la question que s'est posée te ange likolo mais ange wala ba ange musupe bazaba ange satan ba nzambe te na ba ange musupe bazaba nzambe ba ange ba satan bazali ngana kenda na Angleterre na zonga ange satan landanga ba ange nzambe bazali ozo raisonner Paul alobaki par rapport à ange ya likolo ya nzambe to ange satan bon na yebite na okoma wana te mais question na nga ezali OK nga Paul na te bino te na peki siko évangile yango ezali mais nga nzambe poninga pour ce question na nga ezali Paul aki mosali ya nzambe yesu masi alobi nini po yesu masi alobi nini soki yesu masi alobi basi bateya te totiki toteya su te siko tosilaka enferme babiso mais soki yesu masi alaki na basi atindaki mpe basi atote évangile soki nzambe aponinga nga na kokanga maboko te ngai na pesi vi na nga lokola libonza oyo koyeya na nka na oteya oui mpona ebele nazosala nasukisi napesi bamama nyonso makasi bazwa makasi ya sika parce que eza na bamama ebele baservante mingi ya nzambe balembi mefuta oye bango na ebandela mokili ntango nzambe asalaki Adam na mwasi ntango nzambe azoloba kopesa bango moto na moto azwaka oyo lifuta na ye alobaki na mwasi okoneta motu ya nyoka wana aza nani
ba pasenso balingaka basi na évangile na bango nzamba pambola bango apesa bango mbula oyo ezala mbula moko bakota na domaine oyo bakabazwa te apambola bango parce que muta okata likambo za Yesu nde azoya tokoma tanto tuna te Yesu alobi nini pour azala besoin âme nae bazala sauver. Ok, je crois bien que si je te saurai prochainement maman. Amen. Donc pour le prochainement il y a le ministère de la femme ceux qui ont permis la Bible ou pas maman le dit Yesu alobinini apôtre Paul Azoye Bisa Timothée dans toutes les occasions favorables ou non prêche la parole de Dieu bien aimé dans les Seigneurs toujours la Bible dans ma communauté un serviteur moko ya qui était versé dans les Écritures moko ya ba disciple ya Jean-Baptiste ba lobby quelque part dans la Bible les versets m'échappent. Il a eu couple moi moi si na mobile comprendre matière à Jésus bien té avec que Aquila c'est ça que moi si na mobile bazui Apollos qui était versé dans les Écritures un homme éloquent peut balaxer liloba exactement c'est que moi c'est quelque part on a bon donc continuons prochainement bonzambe na bonzambe Lola et Zofuta bien-aimé dans les Seigneurs, c'est par ici que nous bouclons la bouche de notre émission. Rien que la vérité. Merci beaucoup, maman. Nzamba pambola yo ndeki yambinga mina kadisi ke nzamba lola fatambola na biso na bilembo po soki te uza pasi mingi parce que tango mwasi bakangi mwasi salaki ekobo bazona yepa ya Yesu mobala kimi mbala ngo suka to luka eti loza mais baeka na mwasi kaka baba meka mabanga obali pasala ki ekobo mais mwasi ka baba mabanga mais na zoyebe lo moko tant Yesu masi azo komanda se azo kolongola condamnation à mwasi. Merci beaucoup maman version et dans Acte 18 amen Acte 18 à partir d'un juif nommé Apollos il s'appelait Apollos originaire dans l'Alexandrie. Homme éloquent et versé dans les Écritures, vint à Éphèse. Il était instruit dans la voie du Seigneur et fervent d'esprit. Il annonçait et enseignait avec exactitude ce qui concerne Jésus, bien qu'il n'ait connu que les baptêmes des gens. Il s'est mis à parler librement dans la synagogue. Aquilas et Priscille, donc Aquilas, couple mot Aquilas et Priscille. Moi, sinon, mobile, l'ayant entendu, les prirent avec eux et lui exposèrent plus exactement la voix de Dieu. Donc, c'était une fille, une femme et un homme qui sait exactement la voix du Seigneur. Donc, bien aimé, on se retrouve à la prochaine. Je promets que Bandeko Babengaki concernant Peke Makamyambo, maman. Tout ça, deuxième émission, ceux qui ont qui concernant Mboka, Ndanga Lobini pour Mboka, tout le monde qui va dire, maman qui est côté pour un apatant, na source, na mouma, tout le monde peut bêta du solo, vision en pourquoi à qui na mouma na source. En tout cas, tu reçois là, je crois bien que vous l'avez une émission, tu y a évangéliste, ils amènent à Kibila, à l'Obaki pour Mboka, tu y a l'évêque Albert Kakenza, Oyazadi, président des églises, des réveils, bon, mon aki, à l'Obaki pour Mboka, bien aimé dans les Seigneurs. Je crois bien que na maman oya wuti na alima to solola na yepe di ba œuvre oké to takisa bino na site na biso la voix céleste bonzambe na bonzambe Lola et Zofuta qu'on se retrouve la semaine prochaine j'espère avec le même plaisir bye.